Pa fatigue to boy. Di camboya impuration e consalama. President Robi, Monsana se Monsana. Tozali koke bisaba e baiba kamo solo ya neta. Oyo akozwa mambala oyo mawa ezalite. Bino bazuzi boye bakae. Parti a pesi bino confiance. Bon juge na denge koki. Di camboya corruption to boy. Dikamboya regionalisme tomboy, dikamboya tribalisme tomboy, dikamboya kiamite tomboy. Oh, to sala kakela simoko, oh, to beta kabare longo, oh, to liyaka mikate sika moko, oh, etel au bénéfice de tout, tomboye to ligi tobongisai. Calma! La radicalisation, c'est l'élimination énergique, sans équivoque ni sentimentalisme, des maladies de toutes sortes diagnostiquées à tous les niveaux de l'État. La radicalisation, c'est la marche en avant de la révolution. À radicaliser. Fatigue to boy. Di camboya impuration e consalama. President Robi, Monsana se Monsana. Tozali koke bisaba e baiba kamo solo ya neta. Oyo akozwa mambala oyo mawa ezalite. Bino bazuzi boye bakae. Parti a pesi bino confiance. Bon juge na ndenge koki. Dikamboya corruption tomboy, dikamboya régionalisme tomboy, dikamboya tribalisme tomboy, dikamboya kiamite tomboy. Oh, to sala kakela simoko, oh, to beta kabare longo, oh, to liyaka mikate sika moko, oh, etel au bénéfice de tout. Calma! La radicalisation, c'est l'élimination énergique, sans équivoque ni sentimentalisme, des maladies de toutes sortes diagnostiquées à tous les niveaux de l'État. La radicalisation, c'est la marche en avant de la révolution. À radicaliser!